MDG TV, une chaîne Wint pour la cause de Christ. Mafuta Yasika, Mafuta Yasika, Mafuta Yasika. Mbote bandeko babolingo zalinga bino garder du temple babi songi songi kata bonzambe totika te musala tozwa yango yo. La mifa chef de DT balobi ba invitation ebimi bandeko ngape na oze la invitation na octobre na kende libala ya maiki ya maiki na ya sa jour wana ozala kaka Alléluia Jésus Jésus Yesu azalia wa Yesu azalia bande babolingo dossier bayibisinga la grande coach la garder du temple totikala kana yo landela biso likambo yo eza ndenge nini parce que on a ba star na biso tolinga bango mingi do il faut to yeba mama ozo kene ndenge nini ba biba invitation chez bi mina ozo la batinga na invitation na ngai en fait nalandi ba commentaire ba réaction ya bato so okena vidéo ya libala ya Mike na ya Sandra tala ba commentaire na si ba mo passe ba olandela balanda ke bazo seka osaka te bande babolingo 3 réactions bato mususu baza pour en fait la plupart bato baza pour la majorité bato baza pour balobi bango ba sepeli nango balobi Maïka bala Sandra baza d'accord ba sepeli je crois l'hôpital dans sa analyse na ebisa ibino ke te ya Sandra je doute ka siko ba ebisinga te mère moi okufa pona mobali etalié Marcelo abalaki après une année à liwa ya mwasi bon oku tu divorce ata après 3 mois Sandra na droit de se remarier ana besoin bonheur botika ya bala ba sepeli balobi abala na ye balobi Maïka bala na ye Sandra ba baza d'accord maman mo alobi ko umeleza kopola Sandra c'est l'équipe 40 botika ya bakisa mobala mibale Maïka boti mobala mibala ça déjà mibale ça la 4 donc fille mon garçon mususu ça la 4 kalate ménopause botika Sandra bakisa ma Sandra balinga yo faut ma galamba balinga bino mingi donc on a pesa rapport ya ba réaction ya bato balobi bo bala na bino et ça bien makasi donc sur 100% Tomiko sala red 60% baza pour balobi Mike na Sandra ba balana 30% balobi Sandra onyo koma Mike aza désordre balobi oui mère ma Sandra na do se remarier mais Mike était pardon o mais pas la nité Mike était nini ota onyo la Sandra la Sandra nini so que no balingani et que va décider ba balana c'est que Sandra ça na confiance c'est que Sandra la confiance no te a onyo la ye Mike aza désordre a o suisse mutu a mobulu mingi te a babala Sandra bala na ye mais Mike pas bala na ye Mike comme moi sous Sandra te mais bato bele balobi ke no baza pour babala na bango ça qui to ko makasi bato ba sepeli balobi couple wana donc dio mo bien 10% musu balobi non certainement ezaka Joël moi sur la main razo ba les Joël mais la plupart bato ba confirmer Sandra tchaki 3 dates le 24 le 25 sur la bosanité yangwana na le 30 ba congolais lola si ba kenda baza ba expert na ba benga onene ba détecter ba lobi le 24 za coutumier le 25 za religieux le 30 za civil ça on a élibino ya mwana donc ne za bo ba lobi ke libala confirmé Maka zo bala Sandra boyebi ke na koti YouTube
tala ba émission oh eza confirmé bato ba confirmé bandimi balobi eza bon jusque là on n'a pas de preuve hein mais bato bazo sa ba émission balobi que non eza mamba solo eza ndenge wana de surprise bozo zela moi si so imaka bombeli bino photo to pe longi eza parce que ayebi que so atie Sandra mbala moko bombe eza penza ndenge wana ba émission ezo salema bade comment tu la batindeli ngai photo au Sandra Chaki Alliance. Bienvenue à mon recording. Batieli ngai photo au Sandra Chaki Alliance. Na belle famille na ex belle famille. Ngai bi boka mtema pasi ote zala ngai obosiko. Soir ane bongo mbwa uo mbwa bosika muninga siko bino to bona ko sakana to boza ko sakana na nunu sana ba na ko capacité siko aye ko publier que ye pas vu aye comme soit bino tin ko soit tin liba le simba kité chacun a sa liche nzela na ye donc tout le monde a pour faire zo sakana na réseau azo ko ba selfie na ba vidéo pona ko sa sa motema passe bon siko yega musapika pamba afficher ou te longa muteka musapika pamba soit te ko soit motema tin et ko soit te botika ya sakimia botika ya zando se remarier ya Sandra oyoki balobi ménopause kala te balaka ko bakisa bala mi balé comme ça to clôturer bala moko comme ça to clôturer bala moko Alexa comment moi la Sandra moi si elle so mais ma obéi na moto Alexandra pardon na Yohane ya mbali Yohane je crois bien bazo baleki comme ça to clôturer na solo babi ménopause zo ya Sandra salela ngonga sala rapide bala ko mibotela ka bala mi botela ka yo za mwana mwasi yo za mwana mbali te mwana mbala zo a ménopause te mwana mbala ata na 80 ko tchazeme sala mbang balobi sala mbang ya ça comme ça masolo to clôturer voilà de sango to eli bino yango wana tozo zela so be ba publier so ba confirmer to ebite mais sinon octobre ça na musique to ça na août septembre octobre pas mal kalamba eloba kaka yo pe bimisaka photo mala mama ambosila hein mais bon sinon de toutes les façons va confirmer voilà donc c'est ça on est là ibino yango wana on a besoin on a la prière bon de la pona on va soutenir assister bango de façon que elle est comme là bazala bien pour so bakabani susu etalaka esa bien te mukile oganga ngana zo ya kana basango ngana zo confirmer te ko affirmer te mais na zo na basango o ezo lobama o ezo leka bino bomona ki ba image bomona ki ba photo bomona ki ba vidéo bomona ki mamnyoso bomona ki diku nga étant songi na réseaux sociaux molobeli de fona yana pesa bino basango c'est bon et voilà tout ça en opération pesa étiquette sourire $1 1 livre 1 euro et au changer via Banebele. J'ai plus de 400 000 abonnés. Surtout, j'ai 10 000 personnes à mitema malam avec $1, 1 euro, 1 livre sterling et au sunga et au permettre tout ça, mon salaire, mon nez, beaucoup CP là. Bon CP là. Dans un projet, on est ici là. Faut na salle lo moko na yana la sabino preuve. Wana na obeta mutu na ndenge na ngai. Et l'ami fait désolé, appelle-moi Katengai vidéo na bande koloba. Na elo mono lingana sala dans quelques mois, plus ou moins 3 mois. Juste pour vous montrer de quoi nous sommes capables. Voilà donc, toujours compter na bino. Et vous qui bino bolingara biso bino bolingara la gardienne du temple, bino sepela na bémission, bino on appelle ça la sourire. So vous quand ça va soutenir et vision topé. Et musala muneno na osala. Je suis aussi dans les sociales, donc prenons soin des démunis. Et tous en orphelinat. Voilà, affiche zawana. Tous en a besoin ya ba mbongo na bino.
bon aider biso et tout quoi on peut s'assurer on a des tickets. Donc voilà, c'est ça. Et contactez-moi pour plus de détails. Et puis voilà, spot publicitaire les gens va détailler. Merci. Bote bandeko ba bolingo ezalinga bino la gardien du temple lolobo na yengo to betaka masolo ya basantu e ngalelo to lobaki zelenga ya kafu malgré moi motivation eza makasi te parce que toza na souci masusa na motema na makambo le gana mboka Congo nini mboka kufi bandeko ba bolingo to e ko betela bino masolo ya basantu nini o tozo mona na bilili na photo na background ezali bato bayebi pasteur Mike Kalamba ya moto akobunga te frère Mike Kalamba tout ce que vous voulez wana frère Mike Kalamba accompagné tope elongo na mwana ye ya mobali mwana ne ya liboso babutana mwana ya penyel ya liboso parce que toka frère Mike Kalamba avant penyel azara na mwana déjà tope bana bo bien que tout le monde ba honte toyebi ba honte toyoka eza ba rumeur mais sinon au moins na peigné à liboso. Il s'appelle Shaddai Kalambaye. Au moins na ba très na mwindo makasa papa na ba mwindo ngolo. Bogos aza mobile mbinga ya zo mukusa perte. Ya moulai. Il n'a même pas 12 ans mais on est déjà moulai mon papa là-bas. Alors ba poster koyeba nezanga munde na ebisaka bino ba publier to pe ba poster mwana asimbi micro et na ebite so bana côté à toi bana koyemba parce que les petits ils prêchent bat basi balana déjà ba vidéo ya Shaddai une fois nga sela ngo émission mais bata bino bebika matière so ezan désordre matière monsieur polaka. Je crois tant on posté vidéo na YouTube na omeka ko luka vidéo wana na ko tia en introduction bomona ndenge Shaddai ate aka prêche très bien. Alors na ebite so bana koyemba to bana côté ya mais bandi kona biso ba congolais bino bobika mama ndenge kendela to ebi mboko ndenge zalelaka ba poster ba publier mwana et du coup les gens commencent à commenter écrire de n'importe quoi dans ba commentaire. Personnellement ngana sepeli na ngopenza te donc nayaki awa na me repesa conseil na bande ba congolais. C'est vrai to changer bato nyonso te mais néanmoins to quand même pe ko pesa conseil pe bato mususu pe ba yo kito pe bazui pe par na bango. Donc sur ce to continuer ka koloba ba monique ba ozwana bango te to ba yo kate etalika bango ba publier mwana na ebita bande ko yemba to bande ko te ya j'ai vu les gens écrire et dire futur faux pasteur en téléchargement. Balobi, bamsou bakomi balobi, tel père, tel fils. Balobi, wana roi ya vaseline, ou la prince ya vaseline. Bino bobika ba congolais, msou asegisa ba congolais ba ka ba document akomi abi petit obiki osizolo mikate aperte. Azana solo na kitoko ana zolo na kitoko ya muke ya solo munene te botika mwana. En fait, bakomi bikomela mwanza bikomela ntumba futur mankioniste futur magodiste bref nana besoin na relater to pena loba makamnyo so bakomi te mais elo na lina lobeza ke bible zo loba la kise mwana nzela tango za muke tango kola osan détourner te. Bon peu importe ce qui a eu ou encore où il est karato et salemaka mais to ebike Kalambayi azali chrétien ayemara Yesu ateyaka Bible, OK? So aza faux eza problème te mais nazolo ba par rapport et du coup mwana oya boti akwambote ka papa ya tata do papa na ye akolakise kaka musala oya sala to penzela oye alanda ya Yesu. Et par rapport il y a appel, il y a vocation, il y a nyonso to etali makambo bonzambe sacerdoce tout nde bat balobi ke non yende frère ta na bosani elo mo ya capital balobi frère Mike Kalamba azo préparé parce que na titre ezaki yango azo préparé déjà mutu ko yingela na bokonzi
ndenge ba pasteur nyonso minene ba prépara bana na bango ndenge Moïse Mbi atikala na église ya tata na bango ndenge Simeon bazozela papa na bango kufa po ipatikala bato ministère alléluia bomara bafinga baozela papa bango kufa po tikala oyingela na bokonzi ndenge de même Kalambai azobungisa successeur ya trône elongo ana kolobeza Bible zoloba tous les âmes sont à Dieu. OK? Et bah préciser bah lobby l'âme du père tout comme du fils. Et l'âme qui pêche ou encore celle qui pêche c'est celle qui mourra. Ye o âme rosumu ya onde kokufa e rosumu ya onde kokufa. Ecclésiaste nani Ezekiel ba kisi lobby bokoloba lisusu lisesete ya baboti baliaki mino abane poli parce que na baboti na bana bango nyonso baza ya nzambe mutu na mutu asali mabe akobika to pa ofuta ya ye mabe. C'est vrai Shaddai aza mwana ya Mike. Cela ne veut pas dire que Shaddai va reproduire ce que son père a fait ou encore a produit. Pas du tout. Nzamba mawape ya bolingo. Soki na plan ya nzambe achake mwana oyo akoservir ye. Qui sait? Ta mususu ye na tour na ye akobongisa. To akosala mieux que papa na ye. Pourquoi to souhaita ka mabe? Et surtout que aza mwana. Pour ani ko souhaiter bolamu te. Pourquoi ne pas prier pour lui? Si réellement tous les chrétiens, tous les Nzamba Nzambe, aza capable de bikisa, aza capable de sunga ya kosala ya kobongisa. Bato nyonso ba reproduisant mambaboti na bango te ba sala. Eza na ba pasteur oyo batambola mabepe batamboli mabe mais bana bango c'est pas le cas. Bazo continuer ko linga Nzambe ko sala Nzambe. O ba l'excès bango ta bazali bana mike. Qui c'est Tamsou, il ne sera pas comme son père. Du coup bino bokoka ko ya souhaiter mwana mabete surtout pe ka mwana moke ba poste na o mona ngolobi c'est vrai to loba te ba kongo ba mesena ngoloba oui mais bobi ke bo traumatiser mwana vous savez c'est pas bon c'est pas bien aza mwana moke bo épargner na mama tata na bango botika mwana aza mwana moke asali mabete asali na mabete bo pese chance akola bien si réellement vous l'aimez si réellement vous prétendez kolinga Nzambe vous sambela pona Shaddai lobi bondela Nzambe batela mwana Kalambai azala lokola tata na ete tope yo yebike papa na azala mabeto yo mona mabe tata ne Nzambe batela azala lokola tata na ete to pasala mama lokola tata na ete soki obengi a servir to soki o servir yo lobi ye na kufi place na vandi ba fourmi lobi ye asala mamba malamu elo ezanga biso ya wana biso to yeba ka loba mabeto yeba ko souhaiter mabe. Peut-être lui il va pas reproduire Mike ou encore lui il sera pas comme Mike. N'oubliez pas qu'il a aussi sa mère, sa maman. Azape na benga oni ba jeune ya ba koko na ye. Papa na ba Kalamba za pasteur boyebi. Qui s'étend soit aux la koko na ye. Ou encore aux ala ye moko. Il va prêcher la parole de Dieu en vérité, autant bon roba nzamba ko linga Nzambe. Donc, tu souhaites moi malamu et non te roloba mabe. Balobi successeur à trône et on a lobby on est zaika mutuna. Ce qu'on bino bat boloba ke Moïse Mbi azali leader te, aza créateur te, aza eloko te, aza parce que il y a succès, a succès da tata na ye muto créa to pa sala to pe a travailler ye ayaka ko ingena bokonde sikoyo Kalambai un jour akufa ata so asali sa 20 ans na o souhaiter te no batera akufa lelo ce qui peut ça et s'avérer que moi na un jour comme pasteur na église tata na ye e katikali na église boloba nini bino bokumisa Kalambai que non il y a un visionnaire il y a un leader ye a créer il y a bâtir il y a bandi beaucoup organiser na mbi était siko lobby par rapport à son fils, vous direz quoi? C'est une question. Bref, frère Kalambai,
félicitations nga na féliciter encadrer moi na kati na bonzambe et puis ngai naza nanga pour nazwa tante ya kolobela makambo malheureusement ngonge sili mais nazwa temps komeka kolobela likambo yana passer moi akufa na kisasa tika église monene na bibo moi sine na bana ba souffrir atikela ba collaborateur ba onyo la famille na ye. mokili oyo namoni te natangi na histoire ya monde namoni te naluki nayemba pete toze po passer Seigneur je n'ai pas pris non plus entendu parler oya kokalala yo Yesu même na domaine ya sorcellerie nationale atana oyo ya international papa na yo kisangwa banzamba mokili yo mokota kufa se kwa lokola yo Yesu nanya voyage lokola yo nanya wakoka nino ya wanzambe uni masomo ya ekusu ponanga okufose kwa poyo zali nzambe Yesu nzambe moneno kitana se olata nzoto poyo bikisanga okitana se pozwe sikananga ofuta nyongo na nzambe nanga Yesu ozali nzambe onkoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe onkoteya okani na yo ozali nzambe obongwani te Yesu Yesu ozali nzambe na bomoi papa ozali nzambe na bomoi yawe ozali konzi oyo esimba bomoi nanga ozali nzambe oyo abikisa maladi nakokende wapi nzambe soki na yo te likolo evanzelo na yo yawe mabele nyotelo na yo ozali nzambe ozali nzambe kote lokola yo Zambe na ngoya olatike mo vanzina mo santu ozinga bina banjelo bakoyemela kayo tomo pe popa
autrefois ngai nazalaki binzo ndoki akolianga lolinga lingi mais par son son na se métamorphosé osimbi mosambo maladie na miso olingo bebi naza toxiqué grâce à lui. azalaki nzambe ntango akufi badepsine balobi keno akosekwa mponzamba bakristo basekwa alors po bafasilite lisekwa na ye bakunda ye motu libanda po ntango akolamuka abimaki mbala moko me comme nzambe na biso alinga kokambola gloire na moto te lobi nango na ntongo baya kokuta bangulu basepelisa motu ya nzambe na bango yango bien aimé bato wana bakoma oyo biso toliaka ngulu te po milimo mabe ekotaka na ngulu so bino boliaka ngulu te po milimo mabe ekota na ngulu bomelaka mai te po milimo mabe ekotaka na mai yango tokumisa nzambe po akufa asekwa avandi na loboko ya tata mpona konika sebe mpona nga na yo